Napesi bandeko nyonso pai boyingeli, nasili kopesa bino mbote ndenge elongobani. Nasalaka en direct te. Soki naye lelo nasala en direct mpo na kolobela bandeko mosusu oyo ya ba Congolais. Bandeko, na regrette mingi na bitumba oyo tozali kobunda ndenge elongobani. Ngai d'abord Thierry le Commando, nazali kopresente nkombo na ngai na bapeuple nyonso ya Congolais oyo bozali partout, naza kodresse na bino. Tozala bato mpo na mabele ya Congo. Nakotrahir nation na ngai te, nakotrahir mabele ya Congo te. Nga Thierry le Commando, nakotika kolia meme misengi ya motu moko te. Navandaka na Scandinavie, navandaka na Scandinavie. Soki tobi Scandinavie, ezali Danemark, Suède, Finlande, Norvège. Bato nyonso bavivre na Scandinavie, d'abord bavivre na vie meilleure, basalaka, basala misala na bango, baza bisengasenga te nde tomonaka na bapays mosusu baya bisengasenga. Nasi bomoni mutu moko ya Scandinavie na bapays natangi, Danemark, Finlande, Suède, Norvège, oyo ake kotrahir mabele ya Congo mpo na mbongo, bomoni yango te. Mabe nyonso eutaka bakote wana, na bapays wana pa eutaka, boyebi yango. Omoni lelo bato mosusu bokomi koleka, boza kofinga nga na radio ya Parego. Nga nazali Thierry le Commando. Bato mosusu boza kokumisa Honore Ngwanda, boyebaki ye te. Mpe Honore Ngwanda azalaki na ntango ye azalaki na deuxième république, na ntango ya Jalelo ya Mobutu, alingaki mpe ayamba bino meme mokolo moko te na biro na, na biro na ye. Alingaki ayamba bino te, alingaki te koyamba bino te, akoyamba bino te nde bozali wana. Toza kobunda bitumba mpona kosala séparation te. Soki Mosengo, ngai kutu nayebi Mosengo te, soki azalaka moto Bandundu nayebi te. Ekofo deja, soki olobi kaka nkombo Ekofo, nayebi azali mongo, parce que ngai nazalaki instructeur na Kotakoli, kota kokola. Toza na batribu na biso. Soki alobi kaka nkombo obi a oyo aza moluba, nkombo tel a tosazali authenticité, oyo azali mokongo, oyo azali moswahili, oyo azali moto ya Kivu, oyo azali moto ya Katanga, parce que tochangeaki, Mobutu achangeaki nkombo, tokomi na authenticité na nkombo ya bakoko na biso, totiki bakombo ya mindele ndenge ezalaki na Congo. Bandeko, Kongo ezali ya biso nyonso. Mabele wana ezali ya bakongo te, ezali ya baswahili te, ezali ya bandeko nanga baluba te, ezali ya bato Équateur te. Toza kobunda mabele wana parce que mabele wana toza na problème, boyebi yango, pays eza occupé par les Rwandais tuti. Mais Ngwanda, badiscours na ye tosepeli nango te. Tokoti confusion mingi na makambo bitumba oyo, oyo abima kaka o ye te, tobandi kofinga ye. Mais banguna na biso barwandais baza koseka biso. Tomoni Mosengo abimi awa, alobi bato babima bakende église, babomi bango. Tomoni Ekofo abimi awa. Alobi discours moko ya kitoko oyo lelo mpe bakongole bayoki yango. Papa Honore Ngwanda abimi, alingi atya mondelo, abandi kokumisa ekofo eh, Mosengo aza mutu mabe. Me tozala mpe bato te. Me ekofo azali mutu aza na protestant, papa Mosengo azali mutu ya katolike. Yo kasi ntango babengaki ye babomi bato na katolike, nde babomi bato na katolike, bango bakei pa ya protestant bakende kosala messe. Eske Mosengo na ndeko na ye ekofo babenganaki te? Nde mosusu babenganaki abi ekofo ndenge ozali oyo bakoya kuna eza kutu bien olobela yango mandoki face à face. Après tomoni papa Ngwanda abimi mbala moko lokola ekofo azali, azali mongala, Mosengo aza moto bandundu, abandi kokumisa na ye ekofo. Tolingi eloko wana te. Lelo soki bino bato ya Paris boza kofinga na koseka bino, ntango papa Etienne Tshisekedi mowei akufi, azali ndeko na biso, azali congolais. Ntango ye abandi dialogue, tofingi ye, toemilie papa wana mpo toboyaki akende dialogue na Hippolyte Kanambe oyo akende babota ba jardinier. Tofinga papa wana, toemilia ye mpo na nini? Topekisaki eloko wana kende, ye ake na motu makasi satu na peuple. Yo mpe Honore Ngwanda obimi, obandi badivision na yo ya kokabola bato. Tolobela yo sikoyo Ngwanda, makambo oyo okosala Honore Ngwanda ezali mabe, eza bien te. Bobaluki lelo bokomi kofinga Thierry le commando mpo nayebisi Honore Ngwanda, boboni kofinga ngai. Ntango bino oza kofinga papa Etienne Tshisekedi ntango akendaki dialogue na Genval, bofingaki ye te. Ntango Ngwanda abuki mibeko ya kotambola, ya kosala division, ya kokabola bato, toloba ale bino bato ya pareko bobimoni kofinga ngai. Bomoni ngai nalongola na manete, botala ngai na bien na miso, bomoni ngai na miso na ngai, nazalaka aveugle te, etalaka yeton pai babetaka munduki, natie manete. Boleki boboni kofinga ngai, ngai naza universitaire te, naza universitaire te, mais domaine na ngai ezali domaine ya minduki. Ngai universitaire te, naza na soni te mpo naleka ngai biono, naza na diplôme d'état. Ngai nakenda na diplôme d'état te, nakende mutu nyonso esengeli mosusu akokende kosala métier na ye, akomi ne cordonnier, mosusu akomi na ye menuisier. Mais menuisier wana eza kofuta ye, eza kolesa bana na ye, eza kotangisa ngo na université. Oyo azalaki président oyo ya, ya, ya Brésil azalaki cordonnier, azalaki université te, mais atombolaki économie ya, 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 ya Brésil. Mpo na nini? Ayebaki ndenge ya kogere bambongo na ye oyo asalaka bakikonoli, oyo asalaka cordonnier na ye, oyo ya basapato na ye. Bato mayele yango bino kotanga bangwanda wana. Ngwanda asali eloko nini na Congo? Ngwanda azalaki mayele, bino kotanga ya mayele koleka ngai, ndenge bino ozo kokanga wana ya mayele. Ngwanda asalaki eloko nini na Congo? Oyo batie Mobutu na erreur ezali bagénéral wana bangwanda tout oyo bapiyaki Congo, bapesa Mobutu conseil ya malamu te. Lelo mboka na biso Mobutu akimi, akimi atika na maboko Kabila père, amemi biso na barwandais ye na mboka wana. Soki bino moko kofinga mpo na ngwanda wana, koseka bino. Ngai nakope bino, ngai Ngwanda nayebi Ngwanda. Ngai ntango nayebaki Ngwanda, nayebaki Ngwanda azalaki motu, azalaki na ye motu moko, azalaki na ye kosala, je crois ekozala Atenda ou Goga ou oyo Bakema ou ekozala nani oyo jo mosusu ozongo nani oyo nabosi soki okombo na ye soki Atundu. Azalaki ne simple mutu moko lokola bamisolina vieux na nga grand prêtre Misolina oyo akosala na senere. Azalaki ne mutu kaka simple, aza na cabinet na sakana na ye wana. Je connais Ngwanda bien na Moba 1 na Boma 2 oyo akendaki kozwa renseignement po toyeba nde tokotake Kabila père. Akendaki ne taki mutu moko azali civil akokota babar azwa renseignement. Bino kasi obinga nasekaka bino mingi bacongolais, ezali mpasi mingi kobota bacongolais. Bosikize nga ndeko, bosikize nga ba, na bamama bokoti na ligne. Bomonaka mindele te. Est-ce que bamindele nyonso bazali baza bauniversitaire? Nzambe asala mokili, esengi bato mayele bazala, bato mosusu batanga mpe baklasse mingi te mpo bazala, parce que mosala nyonso nde tosalaka awa na poto, toza na badirecteur ya banque, toza na secrétaire, toza na bato bakombolaka, toza na bahuissier oyo bamemaka balettre, bazali esengeli ndenge wana. Mais bovandi na poto, ondiki bovandaka na bakasa ngulu. Oyebi bato mosusu baa na poto boza kosintegre te, boza toujours na mentalité ya kolanda bato. Moïse abima apesi bino badese ko bolandi ye, oyo asala bo bolandi ye. Ese boza kokomprendre poto te. Mundele ye moko abundelaki mboka na ye. Bamboka oyo nyonso omoni oyo, meme basuisse, okende baallemagne tout, okende bafrance tout, bamboka mpe baki na baguerre na bango. Omoni koyokana na bango bayokani, lelo bafunguli Schengen. Pourquoi bafungula Schengen? Parce que baza na bomoko, batiki frontière polele, otambola na bino mpo bayebi bokosala bino eloko moko te. Ese toza kokomprendre yango na matoi na biso te, toza kokomprendre yango te. Biso bacongolais tovandi na poto ebele, toyi na poto, toa bana mike na poto te. Ngai mandefu oyo omoni ebimi awa, ngai mandefu ebimi ngai na poto. Bomona bafoto na ngai mosala soda te, na kota ya armée chaîne, na kota ya armée, natika classe na ngai, nake kokota armée na age ya 16 ans mpona servir mabele wana. Nakotaki na armée te mpo nazala moto ya mbongo, nakotaki mpo na servir mabele wana. Oyo baza bato mayele, botanga baklasse na bino, bosala na bagouvernement, bosala mpe mosala malamu oyo mpe peuple mpe avivre mpe malamu, azala malamu. Yango eza ndenge wana. Lelo bokofinga bato Ngwanda, okofinga Ngwanda, nafingi Ngwanda te parce barwandais baza koseka biso. Toza toujours na problème ya division, ya kokabwana. Oyo abimi alobi boye, tobandi kofingana, monguna azali koprofite. Toza bami mosusu basoda tozali na bango, boza na mosala soda, toki mpe baproblème, tokoki kosola lobi na ntongo tobongisi yango. Eza te lelo tokokende ti bokoki kofinga Thierry commando, mais bato bokofinga nga na pareko na bino wana, mosala nini bino osangi na Congo? Badiplome na bino osangi mosala nini? Badiplome na biso osangi mosala na Congo? Mais moi, je suis pas diplômé, mais na Congo wana nga nasala mosala ndenge elongo bane. Nasala mosala na Congo wana, nabebisi, nakota armée volontaire. Eloko nini ezangi nakoma na université? Mama nanga azangi mbongo akotangisa na université te. Dans l'époque wana, boyebi yango, biso tokokola, moto atekaka meme matungulu abanda kotangisa mpe mpo na université. Dans l'époque wana ezalaki wana, mama atekaka mayebo na ye, mama oyo aza ne commerce, atekaka masanga na ye, akotangisa mwana université. Université ezalaki nango ma bambongo ebele te. Bamisu mama mosusu atekaka masanga na ye, mwana atangaka na internat na Bazaire, atangaka na Bandundu, bamisu bakolosala na bauniversité na Lubumbashi. Dans l'époque wana tozalaki na complexe ya motu moko te. Koma boza na poto. Na poto tovandi awa, moto azangaka biere te, moto azangaka bilei te, azanga eloko moko te. Lelo bokomi kosambusa bana poto likolo ya ba 200 euro. Bamisusu bokokita Kisasa kuna, bokei okomi kuna ozali no marie so ndeko na mwasi kaka mpo pesa 20 euro fo kaka obima na ye, olala ye, okosa ye, o ngai na mwana poto naza célibataire na kobala yo. Botototika mentalité wana, ezali mentalité mabe. Soki biso bato ya poto tokochange te, tokoyede Kongo te, parce que biso nde toye awa, il fallait toyiba mayele ya mundele, ndenge mundele aza kovivre, mpo tokende koconstruire mboka wana. Ekozala mpasi soki biso tozaka na mentalité oyo kaka ya Afrique, toza komema yango, tokozonga kini, tokosala eloko te. Kende kotala badiaspora bamboka mosusu wa ya banigeria, baza na buzoba lokola biso toza nango te. Kende kotala bango na bamboka na bango, baza kotonga, baza kotikela bo mabele, baza kotonga. Lelo soki Hippolyte Kanambe aza na baboto bajardinier, ngai nakopesa ye tort te. Ezali bakongole nde bazali bazoba, bayebi mwana wana azali le rwandais tuti, me bandimi batravaille na ye mpo akóma na bomengo. Me bomengo wana bakozwa wana, okotika bana na nini? Lelo soki yo okimi lelo okei na poto, bato ya Mobutu basalaki 32 ans de pouvoir, tomona babolozi ti tomona kosala na bakone bolozi. Kota ndako na ye, okomona parking na ye. Mutu mosusu aza libanda kuna boye, voisin na ye ni pauvre, aza eloko moko te, me mituka etandami na ndako, na lopango nde mituka etandami, e moto amataka yango te. Me lelo baza wapi? Bango nyonso bachinois baza na poto te, baza kotambola mabulu ya metro te, baza kotambola mabulu ya metro. Tozala bolingo ya Congo, toyaki na mboka ya mboka na biso te. Meme ozwi passeport anglais, ozwi passeport danois, suédois, finlandais, ozwi mpe british, meme français, fo oyebaka yango toujours, ozali noir, okotikala noir. Bomoni président ya États-Unis te, oyo bato balobi Trump akoti, aza moto malamu, akoma ofinga biso baafricain te. Malade ya sida oyo bango bakobelela na lelo, banani baya na sida? Banani oyo baya na sida? Eza bamindele ti kobima na bamakaku, kobima na bambwa. Me lelo bakomi komaltraite biso baafricain mpo na nini? Eza biso moko. Na Europe bango bino kovandaka, eloko nini baza nango? Europe eza na eloko moko te. Ezala bafruit na bango, ezala matungulu, ezala ki, ezala bamobili oyo bakosala wana tu, babiloko tu bakosala, bamobili, bamobili tu bakosala, bakosala bacomputer, eza kouta wapi? Eza kouta kaka na Afrique ti. Pays na biso ezali riche. Ale biso tozali na poto awa, ale tokoza komona lokola tobongi na biso bongo. Lelo boyebaka yango, eza poto. Bana na biso toboti bazwi banationalité awa, na bato baza na nationalité awa. Estce boyosi poto yango ekozalaka ndenge ekozalaka, ndenge ezalaka ekozala lelo? Bamindele bango wana te, bakomi koferme bafrontière na bango, bakomi kokanga bafrontière na bango. Mokanda mpe ekomi mpasi, bayebi kaka bato nyonso bakokima nzala. Mais tobundela bamboka na biso ya Afrique. Toza na pays moko kitoko. Tala vi tokomeli na poto, outi mosala, ozoki na ndako na bana na yo, ovandi na ndako, eloko kosala ala te, otali televizio, esili, lobiki mosala. Ezali vie na biso, vie ya baafricain te. Soki Afrique eza bien, Congo eza bien, tokoya kosali na poto awa yango. Bandeko ebele bamisu bakanisaka Thierry aza moto ya liboma. Ngai na moto ya liboma te. Bongo oyo esalaka nakoseka mingi bandeko bakofinga ngai nga le commando eh? Natikaki armée, nazalaki bien na mosala soda, nayaki bien verkile, nayaki na bagabamba na bandako naka macampagne oyo leta apesaki ngai, oyo ngai nasomba na marke na ngai, nayaki nango oyo leta apesa ngai ndako ya kabamba. Na ndako nazalaki nango, me ezalaki ndako ya leta, nafutaka courant te, nafutaka mai te. Mais un jour navandaki, namoni ndeko moko akomeli ngai, ayebisi nga: "Thierry, oyebi peuple congolais aza kosouffrir, eh? Eza pene bandeko mosusu basoda baza kosouffrir, mais biso toza bien mpo toza na niveau tokosala yaki niveau ya monene, parce que na mosala soda, moto oyo azalaki na seta, moto oyo azalaki na kankokolo, moto oyo azalaki na kibomango, oyo azalaka na centre soda, centre meme na kotakoli, meme na mbanza ngungu, meme na kitona nde tozalaki kuna. Tokotaki armée mpo na mbongo te. Ngai nakota armée mpo na mbongo te, nakotaki armée mpo na servir mabele ya Congo, nakotaki mpo na servir peuple na ngai. Me lelo nakomona bato mosusu boza na poto, bobandi kokumisa motu moko dia lelo. Ngwanda kosala eloko moko mpo na Congo te, Ngwanda kolibere mpe Congo te, nga mpe nakolibere Congo te. Moto akolibere Congo wana ezali peuple congolais oyo azali na Kisasa. Toza na 8000 kilometre na bango. Fo totelemisa bandeko baza na Kisasa. Bango soki balibere Congo wana, babotoli Kisasa, biso moko basoda tu na bandeko bakombata tu tokokita, tozwi minduki, tokoki kolanda bango pai bakokima. Soki bakokima na Bukavu, soki na Rwanda, tokokɔta na Rwanda, tokobundisa bango bitumba. Ngai nazalaka orgueille te, na nazalaka nali simple, motu na ngai esalaka. Nasali 30 ans na poto, ngai nakimaka Mobutu na poto, nakima nde Mobutu. Lelo oyebisa bato ya Pareko, ngwanda na bino wana moko kokumisa ye, ayebi histoire ya trois commando: Tobo de Kunda, Ekutu Yau azalaki mbuza. Tobo de Kunda aki moto wa Ndundu. Moi, je suis de Bas Congo, complicité bagénéral ebele oyo tongi to baélimine Mobutu physiquement, alongo na pouvoir. Ngai naponi ndeko na ngai, misa na ngai Mononga, tosali formation na Kitona, azalaki ngombe ya lisala. Ntango nakotise na circuit, ye nde moto akenda kofunda nga pa général Njimbi. Ntango ake kofunda pa général Njimbi, tozalaki na réunion moko na ndako na Tobo de Kuna, baye kobukle biso na ndako, baye kokanga biso, batya biso na boloka deuxième cité oyo le grand prêtre Pika oyo aza na États-Unis ayebi boloko wana pai batiaki biso, le trois commando oyo basabota boloko ya deuxième cité, eza biso bale commando. Mobutu alela mai na misu. Ndeko na ngai Starlet ayebi histoire, Starlet ayebi histoire, azali moto oyo nga na travail na ye, ayebi famille na ngai, nayebi famille. Starleta ayebi histoire, Starleta wana ayebi histoire. Bakomaki mal vie na gouvernement, basoda babi: ah, motu na bino wana abalukili Mobutu. Bino ozinga nakoloba na Ngwanda, nakobanga Ngwanda te, mpo Starleta ayebi ngai, événement nasali na Kini. Nga banda babomanga na Kini, ndatika na totika na 20, 24 heures mpo baboma biso. Mama aboti ngai aye visite, aye koyebisa ngai, garde corps ya Mobutu ayebisi mama bi. Bakolimine mwana na yo na bacamarade na ye dans 2 jours. Tovandi, nakoti, nayebisi bamisa ngai bi tokokufa dans 2 jours. Mare aye koyebisa ngai basinene bagarde corps ya président Mobutu bakoboma biso. Sikoyo dans 2 jours wana, garde moko azalaki wana, vie na biso moko azalaki wana, akobenga biso babon appétit. Soki ayeka, apesi biso biloko, abe o babon appétit. Donc bon appétit, tokolia bino. Mais na 2 jours wana, tosabota boloko ya DCMC te. Tobima na porte, basoda na grand pongi. Tobima, tokenda ti nakóma na palais. Nayaki na tenue militaire yango, tenue militaire. Nazwi bilamba mosusu ya réserve, nalati, na récupère pistole na ngai na kati ya nzoto. Toleki na bamisa na ngai, tokimi, tokomi kota Kitsuka kuna mpo ya cimetière. Il fallait tokata Braza même jour, mais tokuti ba moyen tokata ezalaki te. Nakokobomba na quelque part pa ya copine na ngai, famille ya copine na ngai akobenga Bumba Mowaso, oncle pai ngai. Nabombanaki mpa badidile, nabombani wana mpa badidile, nabombani wana na misa na ngai ekucu. Tobo toseparaki nde tokimi boloko. Basoda besi mpe nde bamoni biso, bakangi bato oyo banani oyo. Topalangani, kopalanga, tokosote bamire moko adeplace, toyebi mpe nzela akendaki te. Yango ngai nakobanga Ngwanda te. Ngwanda ayebi histoire na ngai. Ngai le commando, balobela ngai na bachaîne Afrique, balobela ngai baFrance Inter, baAfrike Asie, baloba makambo na ngai. Ngai nakimi na Braza. Braza balingi barefouler ngai na Mobutu, barefouler ngai na Braza. Mobutu atinda basala, basala, babanda kosala kokanga tous les Congolais, babandi korapatrier Bacongolais. Ntango natimbeli mbala moko pu, nazongi Kini. Nazongi Kini, nakoki kokota ntina Ngola. Tala, ngai na na besoin mbongo te, naza na besoin mbongo te. Ngai le commandant na besoin mbongo te. Misa na ngai Steve ayebi ngai, aza Ngola. Tokuti na hotel, na na besoin mbongo. Ngai na Ngola wana, na hotel Panorama, bapesa ngai hotel Panorama na gouvernement angolais. Baprometa ngai, bapesa ngai même passeport angolais, na change nationalité, nakoma angolais. Bapesa ngai villa, bapesa ngai lada, bapesi ngai jeep militaire na bamisa na biso, bapesi ngai grade, bapesi biso bagrade ya colonel na Angola. Mais torefuse yango, naboya yango. Ngai bi jamais nakozwa yango te. Lelo bamisa na ngai lelo bakufela. Mwana aza na bana na ye ti aza na bana na Poto oyo batrei mabele ya Congo. So ntango tala bamisa na ngai babundela mboka wana, tochange, tochange, tochange gouvernement, tolongola Mobutu na pouvoir. To bakufa na Ngola, ekuti akufa na Ngola, baboya kosala na gouvernement angolais wana. Angola arefuse bango, atiki bango, bakomi kaka ndenge wana, bakotikoti babale, bakufa. Tala, bosaka na bato te. Ngai nabima na Ngola wana, nabima, nayebisi bamisa ngai tobima oyo bakokanga biso. Ngai natika bamisa na ngai, nalaka bango te. Nabimisa faux passeport angolais sans procès. Nabima ma na 4 février wana mpo naleka nzela, nakomi na Poto, nakomi na Autriche, nazwi bapasseport na bango na babillet, nazongisela bango yango. Bamisa nanga bakomi koluka o oh, le commando, baleve ye, abungi. Bake pasi Vaneto na ministère ya sécurité stade, ayebisi bango bino tozala bapapier ya Thierry le commando na bafoto na ye, aza na Vienne. Aya na Vienne, aza na Europe, ayebi bino bokobima su te. Petit wana aza aleki po bamisanga bazalaki mokolo nanga bi petit wana mwitu mao wana teti wana yesi aleki. Bamisanga bawelaki mpe na basi tusa bandingi. Ngai naleka nzela, nasali baopération nanga mpe naleka nzela. Après lelo obimi na, obimi na komba awa. Ale bozwi mpe audace ya kofinga baThierry le commando. Botuna bana Kitambo, botuna bana Mbinza. Botuna bana Bandal, bayebi biso atiri le commando. Naki soda oyo ya garnison te. Omoni tete na nga naza nango, nazali na armée. Star ayebi nga bien, moto na ngai. Naki tete na armée. Ozala mongala, ozala mongala, ozala moluba, ozala moswahili, ntango obuki mibeko nakosimona nzoto, nakotata mpo oza mongala. Loi eza mpona moto nyonso, ntango toki na armée. Bofandaki awa te, bobi oyo le commando azalaka mongala. Ngai ya mongala te, naza kobunda mabele ya Kongo, eza maladi. Naza kobundela songolo pakala te, naza kobunda ngwanda te, naza kobunda motu te. Papa na biso Etienne Tshisekedi, tomaka ye barespect ebele mpo toboyaki dialogue, tofinga ye, toemilia ye. Bongo ngwanda siko na minute oyo, so totali Etienne Tshisekedi na ngwanda, banani baza bato mabe? Eza bangwanda te. Bolingi tobanda koloba Mobutu azalaki na Nice, Mobutu azalaki na Nice na France, nazalaki na Suisse, nazalaki na bacontact bamisa na ngai. Mobutu azwi Ngwanda, azwi Tshisekedi, apesi premier ministre mpo akalme barwandais baza koya wana, atikele bokonzi. Banani oyo bakende badéclaration epai ya Mobutu? Ye Ngwanda azwa avion te, akenda na Nice, aloba na Mobutu abio soki otiki kaka papa wana Tshisekedi pouvoir, bakokanga biso, bakoboma biso, banini banini. Yo Ngwanda okende kokanga oyo akanga biro ya Tshisekedi ntango Mobutu akoyi premier ministre aza maladi na Nice, ezalaki yo Ngwanda te. Omema bayibu na yo te, bake kokanga biro ya Ngwanda ya Tshisekedi, bakanga yango fungula, babloke yango te, basole bakengelaka yango. Ese ozalaki na susi ya Kongo? Oki na susi ya Kongo te. Eputo barebe banoko kokota na mboka wana. Soki bino babombutisme wana boyaki motema malamu, ngwa Tshisekedi azalaki na population ebele na kati ya Kisasa. Ntango barwandais babandi progression na bango vers Kivu, pourquoi bozwaki tano bopesa passage na Etienne Tshisekedi akoma président de république? Mbala moko bobeti coup d'état, botikili Etienne Tshisekedi, ne barwandais mpe bakota yango te. Pourquoi bozalaki kaka toujours na motema mabe? Motema mabe no Ngwanda oye nango toujours na komba yango na yo na Etienne Tshisekedi boyokanaka te. Pourquoi yo oyebi yango lelo, nayebisi baverité lelo mpe bekongo oyeba yango? Pourquoi Etienne Tshisekedi na Ngwanda bayokanaka te? Bato batya erreur lelo eza ye. Ye moto azwa via kokomisa Mobutu abiono, motu wana alobi nini? Akokanga biso, akokota bie. Sikoyo na Etienne Tshisekedi akanga bino, alinga aboma bino te, alinga atika bino te. Sikoyo bino botika mboka yango lelo, mboka yango bokimi bino nyonso na bagénéral wana nyonso na bino tu bokima. Sikoyo mboka wana botika wana maboko wana, botika na maboko barwandais te, botika na maboko barwandais te. Ngwanda otika na maboko barwandais te. Ngwanda na bamoïse Katumbi na yo, so tolibere Congo, tokotya bino na singa, tokotya bino na singa, tokopandre bino. Nga naza na mawa na bino te. Je ami na ngai Ngoma aza soki muyomba, azalaki kaka lokola bolosi budu. Lelo lelo Ngoma wana kosala bilanga kuna. Bolosi ntango ye akimi, akimaka na famille na ye ti asundola bangoma. Ngoma ti lelo akoma kosala bilanga, akoma koregrete. Tosololaka na ye bien. Ah, le commando, biso namoni baboloso na kobete masasi. Bozalaki bato malamu te, même vous le général wana, bozalaki bato malamu te. Oyebi yango, biso so toki toboma biso, toboma bino te. Bino te bagénéral bozali wana, so toki toboma bino, koboma bino. Ngai moko tokende na bolozi, na tokende na bolozi kokima mbangu, tobandi kotambola bo esprit ezongeli ngai. Ngai ah, Bato bakumisaka bango oyo bakoganga bolozi obi nakobete mpe masasi. Naloba nabi ah, tala bato yango babangaka bango me ngai aza na nsima mokongo na ngai so nazwi kaka revolve na tika kaka nabeti ye. Kasi bino komona bango, kasi bacivile autour oza na pareko bokomona ngwana danse, ngwana aza danse te. Bagénéral na biso mpe na kini baki danse te. Biso nde biso nde biso nde tozalaki danse koleka bango, po toyebi bango bien, baza bambwa kopal oza yango meme mayele wana ba bambwa kopal. So mayele baki bambwa kopal te, mayele anga azwa pouvoir banda kala, azwi pouvoir atiki na maboko ba rwandais. Et pourtant mayele aki moto oyo azalaki fidèle na kati ya armée, kaka ndenge tokomona kaka epai Hippolyte Kanambe aza rwandais, eza kaka bakongole baza kosoutenir ye. Bato ngwanda bosakana na ngai te, bosakana na ngai te, botala ngai bien. Thierry le commando, boyebi ngai te, botuna ngwanda na bino wana. Nayebi ye ntango wana ye azali travailleur, soki mpa ya goga oyo atenda, soki atundu, nayebi ye. Ngai nakobanga ngwanda? Ngwanda, ngwanda arme ezalaki ya koko na mama na ye. Mosala ya kosala sekirite, bato bapiya mboka eza bangwanda wana. Totiki ye parce pays eza occupé pour le roi, eza occupé na barwandais tuti, basaka na bato te. Ngai na ngai kokufa na mboka wana, ngai na servi mabele wana 24 heures sur 24 heures. Ngai abotaki, nabotaka mwana na kini te, naye kobota na poto. 24 24 heures naza kutu na temps oyo nakopesa ata mwasi na ngai ata caresse apamba, naza nango te. Me bango bagénéral wana, bacolonel wana, bazalaki na temps ya kosala bacaresse na bango na basi na bango na bambeto na bango, baza kobota. Biso sikoyo tokosala bango mosala, toza na mur ya Congo, toza kobunda bitumba, toza kozwa temps ya kobebisa baénergie na biso kutu na kati ya kisasa wana. Apres baninga na kati ya moko oyo boza na bapareko na bino, boza kobima boloba o Thierry le commando bapesi ye mbongo na ndala wa ndala. Naseki bino, bino bozaka ndenge wana. Ndala wa ndala bibi ba oyo bapesi ye mbongo, mutu nyonso abimi na pareko bofingi ye. Lisu pole abimi na pareko bofingi ye. Petit likiyo abimi bofingi ye. Eza ndenge na bino na pareko na idps, boza bato moko. Mais mpo na ngai bosakana na ngai te. Nayebisi bino, mpo na ngai bosakana na ngai te. Bino bato ya pareko, so bosakani na ngai, Ngwanda azali produit fini, akotikala mpe kolibere Kongo te. Azali moto mutu ya lokuta ya kokosa peuple congolais. Alobaki na bato seki mikolone te, seki mikolone yango tomoni wapi? Banda baleki bitumba so na 2001 jusqu'au moment boma puku te, seki mikolone eyali wapi? Oyo agangaki seki mikolone eyali wapi? Tololo toloba te, tobimaki awa, tobimaka makrista malanga awa. Azali moto lokuta. Nga nazali motu oyo nazali pene, naza na besoin mbongo ya corruption te. Nasima mbongo na bojeunesse ya, ya, ya na ntango na jeune, nga nasima biya maze oyo bayema maze na loboko na age na ngai, na kotambola balias ya mbongo ya banki dizai babiya maze. Bana kitambo, bana bandale bayebi nga, bana mbinza, nakokota bopana bibisi balias ya babiya maze na biboso baboki na nyonso bato baboki bomela. Naza na complexe ya motu te. Ngai mona kosoka bilamba na esika ya baombo, na na complexe ya motu te. Mama abokoli ngai, ezali vi na ye. Ngai mpe nalokoki vi na marke na ngai. Toza kobunda bitumba mpo na ngwanda te, toza kobunda bitumba mpo na jalelo te. Ndenge namoni bandeko mosusu lelo bokomi kosoutenir Moïse Katumbi, lelo bino boza kosoutenir ba Moïse Katumbi. Botala, banda tozwa indépendance ti kokóma na niveau ya lelo. Omoni te, soki otali kaka batata wana nyonso oyo babandi na ntango indépendance, kaka bango bali na pouvoir te. Etienne Tshisekedi akufi lelo, atiki mwana na ye wana akomi leader. Bongo biso bana babola, biso bana babola oyo tozalaki bapapa bazalaki baministre te, bapapa bazalaki bagénéral te. Ngai mpe nazali na ngai généralité dans l'époque wana. Nani akoyeba bana oyo ngai naboti? Nani akopesa bango place na Kongo wana? Po Kongo ekoma kaka ozalaki mwana Kisombe, ozalaki mwana soki ya général eluki o général etel, lobi na ntongo batie na pouvoir. Bongo biso bana na biso na bandeko na biso baza na Kongo ya ngai te, me ya biso nyonso, bakosala wa wapi? Est-ce boza kobeta film te? Komo toza na poto, toza komemaka matete basenzi ofona komisa Moïse Katumbi. Bongo yo, papa na yo akokoma kola Moïse Katumbi te, papa na akokoma kola Ngwanda te. Yo moko mpe soki ozali mwasi, meme ozali mobali, okokoma kola bato wana te. Naza na eloko moko nangi naloba lelo. Naye mpo nafinga te, mpo nayebisa Bakongo, mpo naye lelo nayebisa bapeuple congolais. Dans l'époque nga azalaki mwana moke, mama na ngai na grand bar, bagarde corps tout ya Mobutu baya komelaka place wana. Wana bakobenga ditraque na BSP. Naza komona bave tigre, bagarde le corps tout bayaka wana, baya komelaka, bawuti poto, banini banini. Nga moko na mitunaki: ah, bato bakoyawa komela wa na barevolver na bango, na bamotoro na bango, baobenga dans les poto, obenga basirete. Ntango toki bana, baobenga bango basirete ya Mobutu. Nga mona moloko rêve, ah, nga na kokoma kola bato oyo te. Namonaka ata président ngo na misu, meme nasala ata na armée, nakoma ata bomi, namona nta na sécurité. Na banda korêve ngo na ndoto. Un jour mpe ntango bakosala mpe recrutement na deden, soki nalakaki mama na ngai, alingaka ninga te, alingaka boya. Mais nake kosala recrutement na deden, nakende kosala baexamen, nakenda na deden koprésente. Boke na ntongo, boke kondima appel, basali nga examen ya hémorroïde, baexamen ebele basalaki biso, bahépatite, soki oza inapte oyo ozali apte. Mama na ngai ayebaki yango te. Jour nga na kovoyage, nakende Kitona, naseki en avant na Bazaire kuna na Kitona, nayebisi oncle na ngai binga nake mosala soda. Soki mama aluki ngai, aloba na se nakei, natikeli maloba. Boyebi bien, mama aoluka mwana, mwana amonanaka te. Akende kotuna masere, bandeko na basi oyo, tomoni ye te. Mama bandi kolela na kati ya ndako: o mwana nga nde mosu babomi ye, o babomi ye. Onkabi te, babomi ye te, mais auti olaka nga akende mosala soda. Mama oyo yanga propre alandanga ntina Kitona, aya na voiture de ntina Kitona, alandi ngai. Namona commandant de compagnie abengi ngai: yaka na ye. O mama na ye awa alobi otika mosala soda, okende. Nayebisi commandant de compagnie nga azalaki leki nanga, bina kokende te, lokola se nakoti mosala soda na di sokoto, nakobunda mabele ya Kongo. Mama azali décourage, azonga na ye, apesi ngai bambongo na biloko ayelaki ngai, natikali wana. Lobi na ntongo, mama wana mpe soki akomi na esengo, mwana na ye akomi kosala la place tel songolo pakala. Siko bino boza kobundela bato wana, boza kobundela bato wana, bino boza kobundela lelo. Siko bana na bino bakosala mosala nini? Bozi poto tovandi, ekozalaka poto wana, ekozalaka ndenge ezalaki. Toyaki na poto, ça fait 30 ans. Mundele abanda kolenga na moto na ngunda, oye omi mokosi, mundele animi yo. Lelo mundele mpe afungoli misu, ayebi bato bakokima yango nzala na Afrique. Tozala mpe bato, bokoya koya komilie bato. O Thierry le commandant azwi mbongo soki epai ya ya ndala wa ndala ewuti pa Hippolyte Kanambe. Me ngai nakolia mbongo mabele te, nayebi valeur ya mabele. Ngai nayebi valeur ya mabele. Nakoprefere nakufa mpo na mabele na ngai. Olobi bandeko na ngai nyonso ba Congolais ya tous les provinces bazala bien. Patrice Emery Lumumba kenda akufaki jeune. Lelo soki okenda Moscou okomona université Emery Patrice Emery Lumumba. Bino bato ya Ngwanda borete buzoba na bino oyo ya koloba o bozoba. Diplôme, c'est quoi diplôme? Bino oza koganga biso moto wana aza na diplôme te, mais ngai naza na diplôme te. Moto aza na carrière na ye. Ngai natanga classe, nake mosala soda, naza na diplôme na ngai ya kicommando, naza na diplôme na ngai ya renseignement na poto mpe na Danemark, naza na diplôme na ngai oyo mosala ngai nasalaka. Un jour na Congo, so nangi nanga mosala soda te, nakosala société na ngai, nakoengage bato, nasali mpe mosala na ngai. Ese ngwana wana ayebaki bino na Congo? Ibu wana Ngwanda ayebaki bino na Congo? Ngwanda ayebaki bino na Congo te. Ngwanda azalaki ibu. Baoyo batrahi mabele ya Congo eza Etienne Tshisekedi te, eza bangwanda wana batrahi mabele ya Congo. Tshisekedi azalaki opposante, oza nango meme ndenge azalaki wana, anga akoka mpe Mobutu te. Tshisekedi nga na kobima wana, alia mbongo ya Mobutu, alia mbongo ya Mobutu, alia mbongo ya Mobutu te, alinga akoka mpe Mobutu te. Ayebaki akokoka nde Mobutu te, esengeli azwaka aliende kaka mbongo ya Mobutu. C'est normal, mpo ayebaki akokoka na ye te. Mobutu sa minduki bongo okoka ye te. Mobutu azalaki na mama na sécurité. Mobutu okobete coup d'état te, biso tomekaki yango. Azalaki mutu moko azalaki solo bakisi nyonso bamarke nini. Okomona bosali complice boboma Mobutu, kaka moko na bino aka kotrahir bino mpa Mobutu kuna, ndenge tomonaki Mondonga, ndeko na nga Ngombe. Tosali opération bien, le même jour aka koteka biso mpa Mobutu. Bino kazaka Thierry le commando, bino kazaka, bino kazaka na civil, ngai na civil te. Ngai bana Mbinza bayebi, bana Kitambo bayebi, ngai ninga nakufa mpo na mboka wana. Bovandi wana banyangalakata moko ya pamba, bamombafu moko boye. Ale ngwana bandi komanipule bino ndenge ya tia. Lelo nayebisaki bino jour wana, nga nazali pene, soki otamboli malamu te na kokorriger yo. Bino kazaki ntango natelemaki Etienne Tshisekedi, soki ngwanda asali mabe, nga na kotelemela ye te, na kotelemela ye. Kongo eza ya koko na ye te, eza ya mama na ye te. Azali farceur. Bazali ndenge moko kaka na bacibangu, bazali ndenge moko bacibangu nyonso, baa ndenge moko, baza kaka bato lokuta na lokuta. Relation Ngwanda azalaki nango dans l'époque ya Mobutu, ayeba na bato ebele, mais kobima kaka kolobaka lolobaka oyo basalaki boye, banda ataka Etienne Tshisekedi boti akufa, aye kotake petit Félix Tshilombo ti sikoyo, eloko koloba so ezalaka te. Aye afandi wana, ntango kaka mosengo abandi, Ekofo abimi, ye abimi, alokoti dossier Ekofo. Baniangala kata, bozwi mpe foto ya Ngwanda botie wana, bozwi Ekofo botie, bozwi Mosengo botie ye wana, mpo bamona aza danze, aza danze ya motu moko te. Mpa na ngai pas question, hein? Ngai nakolia mabele, nakolia mbongo ya Kongo te, na corrompi te, nakobunda mabele na bosolo. Boyebi yango. Mwana te mabimi awa alobi na ntongo, apesi date le 7, bato babima basangana. Ye aleki, bapesaka date te. Sikoyo bapesaka date te. Banda ye Honore Ngwanda bandi makambo ya resistance depuis 2001 ntango mwana ndeke akoti ni fourmi abomi te, basoda na sa mai bamonana te, kaka badialelo badialelo na radio na bango wana. Tozala besoin dialelo te. Hippolyte Kanambe abi akokufa na bale na motu, akobima na dialogue te, akobima na eh, soki se sylvestre na bino akobima te, aza na besoin bale na motu awa. Wapi mbongo ngwanda wana? Aza na mbongo te. Moïse Katumbi oyo Nzambe chief, mbongo nini aza abimisa? Mbongo ya minduki ezali te. Ozomona te baza baassociation de malfaiteur, baza kotravaille na Hippolyte Kanambe. Ngwanda, omoni bato babangaka yo, oza moto ya renseignement, renseignement osala na Mobutu. Ngwanda, ngai naza mongala te, naza mokongo, naza moluba, naza mongala, naza moswahili, naza moto ya Kivu mpo nationalité, naza moto ya tribu nyonso mpo naza congolais. Oyoki ngai? Ngai nakobanga yo te. Ngai nasala na service militaire, nasala na renseignement militaire epai ya Bolozi Budu Tanyokwa, chef gd, oyebi yango. Nasala na sarma, meme na présidence nasala, mpo présidence na sarma na Bolozi toyaki bato moko na baseneri, service na bino ya seneri esni cns ezali service ya bacivile. Oyoki yango? Tozala na ata kobanga yo te. Soki yo oye kokosa bapepe congolais wana na renseignement na yo oyo ya lokuta, oyo kokosa bapepe congolais, tokokanga yo. Tala nga na miso, na kokanga yo. Oza na nimero ya général Bolozi? Nga atikaki Bolo ntango azalaki colonel, colonel full na GD. Après akei, après général Bosange, ye moto aye kokombola ye. Tozalaki na meeting na Kikole, tozalaki na meeting na Kikole ntango président Mobutu alobi no, tobomi GD, ekomi sarma epai ya Bosange. Na miso na ngai na Kikole oyo, Papa Wemba ayaki na retard, torécupéra Papa Wemba mpo na troublement ya makelele, mpo azalaki star. Tokoki kotia ye na BD, avandaki na BD wana ti ntango disco ya mobutu esili, nde tozwi Papa Wemba, tokoki kotikele na ndako, tokoki kotikele matonge yango. Bato mosusu nayebisa bino lelo, boyebaka yango lelo, oza yango. Papa Wemba wana omoni wana ayaka na retard na meeting na Kikole. Oyo baza bakinois bayebi Mobutu abanda kobeta meeting na Kikole, aye na retard, bato bakoma eh, Papa Wemba. Mobutu atali na nsima, atala boye, amoni kaka Papa Wemba, atie kaka sine. Tobeta Papa Wemba te, tozwa ye malembe ti tokotike na BD epai ya colonel Manzenge, azalaki chef ya commandement de la ville pai oyo ezalaki nyanga na kati oka nyama. Totiki ye wana, vandi akotanga journal na ye, bapesi ye soki koka komela. Totiki ye wana, ntango totiki ye, biso tozongi na biso na Kikoli, tokontinue biso bameeting tusa banini banini. Ntango meeting esili, Mobutu apesi ordre di botika moto wana, bazwi ye mbala moko, bake kotika ti na ndako na ye. Leta mpe ebanda koresiste. Eza bato mosusu te leboko kokanga boni kofinga bato. Ngai nayebi makambo mingi na Kongo wana. Ntango boloba bato bozota na soni te, bino bato ya pareko oyo bapesi nga mbongo na mbongo ewuti pa ya mbongo ewuti pa Hippolyte Kanambe, eye pa ya Ndala wana. Naseki bino, napesi bino histoire na Angola. Ntango nakimaki Mobutu, atinda bato balandanga ntina Angola, basasine ngai ye, bato ya DSP. Ya brigade spéciale présidentielle bayebi yango, bamajor Jacques bakanga bango, bakanga bango na Angola. Nga moko na sone tete a tete, bangole babenga bino ya kosona mutu na mutu moko azali ya nakota na moni ye abi le Thierry le commando, toya koluka bino tosasine bino, me bakangaki biso na aéroport, baprometaki bapesa ngai tout na Angola, mutuka, ndako, grade, bapesa nga lada, bapesa nga tout, me torefusaki yango. Naza moto ya corruption te. Banda Kongo naki moto ya corruption te. Naki soda akobota bato moko na balabala te. Naki soda akangaka bato na balabala te. Naki soda, naki service na ngai, nalaki soda ya lokumu oyo akobatela mboka. Eza koya bapille lokola bangwanda te, bapia Kongo. Mbongo ya tonga ndako wana ye mbongo ya koko na ya mama na ye, eza mbongo ya mabele ya Kongo. Mbala suka mpe mbala yambo, bino bato ya Pareko bozali bamontage ebele na Pareko. Un jour bobengi nga na radio na bino awa, o oh, bolingi kolobela mission totelebisa basoda. Nakoti na radio, tobandi kosolola basoda wana. Wana bayi basoda te, so de civil bafandaka na poto awa, baza kokosa o eh, eh, tozalaka na kakokolo tusa banini banini. Nayebaki na ngai yango, bozali bato, boza bato lokuta. Akobenga soki komanda kaka ese civil afandaka awa na poto, babimi bakosala babandi, bakosala na émission olingi bavanda na kini na déctive bango, basala bango bango te, baki basoda te. Après lobi nango lisusu, bino moko lisusu bato apareko boleki, botindi mama Kalanga aleki mpa ya dona o oh, le commandant asengaki Honore Ngwanda minduki, aboyi kopesa minduki, afingi Honore Ngwanda. Omoni bajeune na bino, nabenga libita, ngabi libita koma ngai, bino babengi ngai nasala émission na radio na bino mpo totelebisa basoda na Congo babalo minduki. Namoni mama Kalanga aleki, alobi ngai nasengi Honore Ngwanda minduki. Honore Ngwanda bokopesaka minduki, na fingi ye. Libita oyebisaki nga nini? Olobi nanga nini? O le commando kolanda mama wana te, aza nde moluba, kaka baluba bazalaka ndenge wana. Oyebisaki nga ndenge wana te, me nzoka ezalaki nango ndenge wana te. Nzoka ezalaki jeu na bino oyo bozalaki nango mpo Ngwada bima dire Thierry le commando kutu asengaki minduki. Nzoka ezalaki ndenge wana te. Mama kala ngai ye wana aza kokumisa Moïse Katumbi ti ese tomoni radio ya, ya radio na bino oyo ya baniangala kata oyo efingaka bato nyonso.